nazana zamba nguyaye, nazana zamba nguyaye, zamba nguyaye. Bisika oleka otika bilembo totato lilelo tozana zambelombe, tozana zambelombe. Bikomba bayaka bazonga na bana opesa mabota ozanzambe na nguyae. Ozana zamba nguyae. Ololololo Yesu Masia libanga na talo elombe mobali obongi na kembo na ngomba Golgota yonde onyata satana yango bisoyo tobima baloni na fournaise ardente yonde le feu dévorant moto amine na tozobina Yesu elombe olelelele tozobina Yesu elombe olelelele tobina mokonzi akanya ololololo tozobina Yesu elombe olololo tozobina Yesu champion olelele. La bengi bino nyonso soki oye vacances na yo opase vacances na yo bien ozala na tension na bien au père de l'eau tobengisi bino na Flat Hotel Renaissance les Jumeaux Oya Ebele sécurité assurée. Je vous aime beaucoup. Balongite bazana zero balongite bazana zero satana alongite azana zero balongite bazana zero. La chambre ya confort olingi chambre salon cuisine yo kaka olingi deux chambres salon cuisine yo kaka. Ça dépend ya ndenge bokoyela na famille na libota e bana poto ba séjour na bino boya ko passer mon Renaissance les Jumeaux en tout cas cuisine à malonga cuisine à cano parking et vimba bana poto bana monde entier bana Afrique hein sécurité na bini mon ami mambo komela na ba famille esili Renaissance les Jumeaux et yé un pepasika Renaissance les Jumeaux place Oyo Flat Hotel ya Kano ya Danze place Oboko Komela pe bo sepeli na avenue d'Ibaya ade déjà on peut place en bunga te Siravni Kasavubu hein o c'est dire je ne sais que victoire na point kaka ya d'Ibaya hein sécurité na bineza on a donc assurance moninga nanga ya tangwa bosangi eyewe komona oya ya samba pesinga elonga pesinga Ti yo ojani direct fendi direct papa ngere zane simote kokete wali mona suka kokanisa te lokola na te yondo ya mama ngai okoma moto toko yo tiro bakawana nazo ndi mapona mona ngai suka okomi ko lekisendelo moto tu akomi ko banga na kati na famille moto ti afon oni yozo mona kola yondo komi okoteka kama loba po bato basomba papa na biboya kokete yebisanga na courage wana ibuteli wapi uzuma kono inde tipa ya dadi okutia dadi te ubandi Yesu ya manya koro takate kokete mama na biboya leki na ngai
na mibali te na biso koloko à chaque fois ce que ça qui attaqué m'a déclaré qui darling qui est stérile là peut-être non ça m'a mis sur salon on allait comprendre allez comme Michael Jackson au bali na monté darling na bata darling coquette non balité ndo kolongola bazemi mibali mubonye batazo na ye pas non mbala malonga te tozo bana ye parfum quoi balinga na ye yo non na bisa Continue à me dire que tu mbata non tala. Mosana ngora. Non maman. Mosana papa pardon. Coquette. Tala. Moninga fendi. mukolo ko yoka yo o tien likolo pa ya dadi. Mona bano bazali baro. O ko ça so ba trouble tout ça dernièrement. Coquette. O bosan. O soka zaki mona liboso mais bino tout bani lokolo ko bankana batetalu. Yango ba sa mikuse na ebité hein. Yango na ba na fina nga. Ba sa mikuse. Na ebisi yo. Tika. Non ki bien mo na so na fifi. Oh, ya fifi benga ki. Ah, makuta. Tika ebisi na bileki na nga yo il faut ya congé en États-Unis pa na nga. Abi tabita mayunga zo lela bina mona saka mama leki na nga darling na bia fifi za motema okita. Na lingi shoko a matanano. Mais oui, parce que yeso ka mati après ngai ma. Eh ya darling, you a femme mariée. Bon, OK, otika nda kuno na mobile mariée te na bouger. Ya na ngambo kulusu na mima na vie. Sia. Na mema na mapeka yesu kuta kidisaka. Bon, à ce soir. Chérie. Bonjour, ça va? Ça va bien. Bien habillé. Hein? Merci. Provision c'est là qui y a foufou. Banane, vas-y, diable. Bon, bah, nous rappelez, Banane, il y a ordre du jour. Non, nous répondre, bino, moko. Il a fendi. Ah bon? Soyez batté, tata biso. Moi je là. makamuma belle. Na regretta nan no lokolo mama biso. Mama lokolo mabe alinga yuma yo papa. Nde na zano bo na regretta nan lokolo mama biso lokolo mabe. Ah bon? Alinga yo papa yuma. Oye kobo. Yuma. Tel père, tel fils. Il y a Dadi Yuma, il y a Fendi Yuma. Ah bon? deux. Moi, si on a beau takaté, si on va le dire qu'à beau takaté, et je te rappelle. Vous répondez là. T'es un constat. Constat, merci papa. Très intelligent. Des trois. Il y a Fendi. Ngaya kana bisemi. Na longoli. Et à preuve que na bo. Na bota. Nani ibaki kirogoli. Dali na sosema. Après docteur Alongole la wa. Nani ko ibaki kirogoli si mais après docteur ko kieto. 4 ya Fendi. Soki nga na zui mobali mbinga. Pembe. Ya original. Le seul. Pape Théo Mukendi la patoche. Mon demande soin. Ce n'est pas ayo te mate. Qu'on le ça dans comparaison avec pas luka ate. Coquette non. Quatre mon papa bon on va tirer une note. Yo lobi ke ngana na bo pesa ndo ya mama. Et ça pour nous protéger famille. Nabi lokanga. Ozoro balokola mobutu ozoro bana na 4 surtout télé ni bon tezodi là. Fafa ya suki beta papa. Wana général maire azali no capitaine. Muto abotate nga rozobela ke ba Adi Londole na pesa penda Adi Londole boy mobala do mitima kenza Adi Londole asu yango penda ko akoti yango na site na publier siko Adi Londole zo kumisana mo dani ikamba la papa yo rien du tout yo mo sene Coquette kufa na c'est ah on dit so yo bozeki yo mo so se yala na voisin so yo bozeki papa ba voisin mais bien parler na bien ngolo moi ya mo butu atikala kobenga jamais nani abeti basiki na conseil après tout na loba pe na ko ngam na protéger famille moi c'est pour protéger famille mais tu yo ya fendi banda ba pesa o rolo za yana nga o pesa no nga kanda bana botama mukina yo kuto ya nga kanda botere pouvoir wana so na kepa ta lino bina ka bota ate c'est pas que na fingi botere ka kina wendi yo tikaye yo ko puma na zone ngene tinda wendi ekine basket asala basket na meri Comment ça va te calmer moi? tikaye ondo ya mama na tikaye Zalo kula karaka ka uzalo kula intombo zalo kula na zo ibatine na hotel Ya bilo basa mikuse ha. Na ba te ba to ba na basa mikuse ba bifana ba ni ngonda. Matata ka abo basa mikuse. ebi tatu mashaumba. Et on a posé question. Banane, vas-y, les blocs. Banane, vas-y, attends. Ils sont cylindriques. Bébé, biso mi balé to liaka non? Malé mi to li ko sila et puis wumeli e mona ndambo. Banda to sombango. Bon, tout ça, c'est que calcul, dans la commune de Talos, il y a aussi un foufou.
parce que totala nana azoselisa toyeke esika moko be monene mwana te nakomi moto aloso tikala na fufuna Tata, leo tuna maka madesho ko? Tata, tuna mabisho ka madesho Tata, mwende na zabe leo pene na za pepe mo. Moi isa makasi. Mais mo so muta. Soke muta lali utika kudira ni bade so bali ya yangu te. Oni ngate mpe to vani pe conversation tata na mona to zo. Na kusala ngura yo. Eri mo soke muta a pemi boy tika fana kana kimia. Otungula ngate. Kone bana lo bate. Tiko moni on a pas José Katanga raison. José Katanga ndeko José Katanga. José Katanga yo aloba ebu yo ofana ndeni na papa ibutu. Ofana ndeni po biso ne to na Afrique wana papa ibutu to saya boy. Muta mu comprendre. 4 ans bad. Na lobie. Tika. Na lobie. Zo comportement ya Anita Kanga. Anita Kanga asana na keta France kuna mais suku lani mwa ndeko na yo wana mwasi Anita Kanga. Asana makaniti oyo ba comportement oyo vivre na ngote. Uzala kuna ni ya poto Anita Kanga za poto ngana to za en Afrique. To non solutionner. Mas kotungu ya mto tungu langa. Na lobika tata. Na yoki pepe bando tungu langa ya ngana bimiti problème nyoto. Basa mtu boda mndeni. Ngara yibisa kiyo. Tala. Nando moni makamote ukumoni makamote. Teolali ko ebisanga teolali. Ozala ibutulala. Makambo izali. Mwana sola na ngata na fashion na ngai. Fashion yo wapi? Fashion ndiko na ngai. Kutanga kumuna ngana kuzuka ki. Baba tem komanga ba fashion ba buibuya za kunga. Ngana bia ya buibui igana za kunga. Oui. Bon. Na ucho solo la nana na c'est double nationalité. Migo c'est bon. Yena Irene Bazola dio baza ensemble. Bah pesinga modèle moi pongi par rapport ya vio nazo passé. Na lali pongi wana mais bino batu bobebi sango yo na papa. On est responsable za kuluba. Et na roba ngala yo solo ba wana. La lubie. Ukulu na roba. Chaque jour kaka roba oyo. Non. Eza robité, juste eza polo. Et quand ndenge mwana zala bébé yoka sur la maman na ndenge penga naza na ilamba. Et naza n'importe quoi. Le baba tapote. Papa. Bo tika kwa mlinga. Buyi tango yozo za courage ya kolobaki o sentir pepele. Ozo baki yoza mwana mwasi o aza papa botio. Boye papa na boti na tungula ngai batenga za mwana ya moti ya bota. Ngai ba na makamu. Mais tata, o sola bien. Abiki na lelo fort. Ngala tungula kayo. Buyi. Tanobia. Yo olingi oloba neni kwa utelemi awa respect izate yoni boso na ngai utelemi kulikula oza ko manquer ngai. Nazo manquer te mais nazo respect izate tant bino boso so courage ya koloba ba bêtise oyo bozalaka na sima. Papa, yebisa ngai oyo zo sala ce qui est publié parfois na YouTube. Et que partout, il y a partout dans le monde ba moni yango. Ba ko jiji onani. Ke lo baka ba na membre ba moni yango. Lo baka etrengo ba yango. Ba na membre ba moni yango. Mais faut chose na bongo na autorité no o. Ngana de l'enfort. Il faut ça déjà na autorité avant bongo. Na ebso bora. Etama ona bongo. Autorité. Etama ona bongo. Omone. Oyi bien izenyo, alors kuté yo sikoyo. Aza kuté yo. Azoté yangate. Papa va postuler en combien? N'a postulé. Pour l'élection. Tous en élection, va postuler. N'a postulé. Et fashion na vanda ko. Seigneur. Bazo postuler na combien na Sabino Siko? Va postuler na combien? Non, yo kanini. Omo tsanga bêtise. Baka mo. Eza ba erreur na ngai to za ba erreur ya yo. Non ça me c'est combien ma chérie? Combien ma chérie? Somo pesa ngakanda ba nga chérie. Donc ngai na fandi 30-45 minutes pour lancer la yo. Au communal. Et c'est la 40e fois. Oyokate. Yo, ni ba iloko nga batikala combien na kilo. Yo yo ngombe na vie de popo matile lo. Do ngombe lo kwa ngai. Do berrer kutu berrer non habité sur ça la mandenga que non ndima ozana yo. Au moins ça nga ba jemo boye, c'est comme si nazaki.
Torso tout bien. Te dozaka nano. Ah, dosani. Soki nasolo bana makambo fo dozaka papa. Nga nazo expliquer que nazaki na moi problème on tokoti na kosala na ndako. Zelanga nazo ya bon. Donc on a raison. Donc on ma petite sœur yo do sengai. Aka do sengai. Ngana ko mi muninga na yo. Donc on a dosé ko mbana ba ni. Yo, Seigneur bébé. Seigneur bébé, so parce que bien yo là to so ke kuno na Seigneur ngoya ta bien na tuni bazo prostituer na combien na ba no prix. Lungola lukolo. Montana nous. Lungola bazin. Lungola bazin. Tata zena na monta. Ba poster na aspect. Na che monta mpandi aspect. Solo ozana mwana ayiba makambo go. Tata kana yebira ngana ko le disa mutu. O ko chambongo no yo o ganinga na mbongo mena maloba ngana leka. Ba poster na monta te mena aspect physique. Yo mona nga yo monta bazo postuler combien? Bon, tout le monde tout le monde a dit $100,000 pour la présidence, $100,000. Vous en avez combien? Si on comprend bien, c'est que va député par cause on a 50,000. N'importe soit 25 000. N'importe quoi. Mais boye bango. Nakata mongo ba député ba postuler wana ngana ozaka $15 pour na postuler. Mais tu as net somme na bila. Na zaka $15. Na parlement faut respect na papa. Faut consimiza ba kupo ina ba tayo yibo. Kuna kusimba te. Ndako na ndenge zali. Na bato eza na kata ndako. Ba na kata ndako. Et puis est-ce que ngana ko lata bien? Bon, il est bien dans la bien na ko net nini na la tele bien na ndeli na batu loko abino na la tele bien uzukangela et puis na lelo kuna remarquer 2 jours passés awa ndeli pona ngana teka na chambre kuna pona kusubira na butu fâché na age na yo vraiment kababe grenade yo kama tu tena pona nga wana uzumanga ikibite aso kubanga ndoki to nini ngai yo tula mutuno tolaka odi pona ngai fimana kabati pona subira ngana butu po ngana komi mukolo komi ngana butu po isa malamu ezaki ndoki mais elle est une femme passée ngate ozolo ba opela miso mwana na lubi yango isa mbala suka donc pona yo subira na butu papa ngai na nukutu te me papa bon ngana subanga tango susu ba diabolo bakukanga libanda tu ba kuruna na ku malupango boy ba kamati ngai so ngande na bima Est-ce qu'il y a un sens? Mon mon qui bon ou ate biso ba noto kolinga to atelemi pe na nzela simba wa beta. Ouais na sens qui mata yo moko. Mère ayoka te. Mais na âge na tuza garçon âge wana pe yo kolinga e maman. Poni ko que ce ne peut beto na miso bato yo kata son to bango pété. Ou tie biso ba no wa pe mata yo mo biso to kolinga garçon âge wana te bon yo mère. Un sens mère yo ka sonité maman. Garçon qui bon wa ku dans les locaux. Ça fait ça que mbongo. Soni makasi. Tala. On avait le bokanga minoko na bino. Bino bebe bolingo te. Waka chérie. Ya bona préféré te. Molanda ngai. Tala. Boso benge mwana moke po boyebi ete.
boyebi ete aza mokolo akola na kati ayoka soni soni yango ozokisanga ya nefo baconseil nyonso opesa biso ntina yango nini yo moko bakende boyemba ya bien niveau otombi na mwa mokie bonso soni nakuti esepesanga te ata mokie te bonikume te osali mambo soni na miso ya bato tebia lediasa ofinga mpo obeta osimbola nzoto mamolingo mama soni on dirait nga moto nasala soni mambo soni kozanga koboto ya ngai nde na mobali oyo ya nga na balabala bafinga bachula na mobali oyo ya ngai akomi opanzanga meme sango ntina États-Unis epai ya Fifi Makuta abengi Fifi Makuta aza grande sœur na respectaka mais secret nanga libala ekoki jamais kokoma ntina États-Unis papa mbongo ya provision papa oyo eza bonheur ya ndako mobimba mobali akokatelanga mangala mobali asimbi kososola nga napesi na ndeko nanga kokete raison ndenge afinga kokisita amela milangi yo matrice ezikati yo batrompe nyonso misisa batrompe nyonso ekatana batrompe ekoma konoye kaka na kati ya mai na libumu abandaki koloba nango na kati ya ndako papa na mitali na leli na mibwaki na mabe na abi nzambe osanga mpe kisita poaniko papa papa ata mbongo babesoin na ngai so nazalaki mwasi ekonomi te nde me nayebi te si na nzuluka mama baviva na mobali ndeni papa okanano ngai nakomi lokola ngereka tyala mwana alingi alumba asala move na ye 78 cibora molomba ye naloba na dadi ndenge nini ata kozali nyama ata kozali bolole oyebi 88 mbila bela asali mayavale pasi ya pamba makila wana nzembo ya mbila bela 88 ata motema mabe yango lingi mwasi yango te pourko kofinga ye tina niveau oyo peta mozosala makambo ndenge na mama okoya ata mbango te okima mbango obenga papa dadi apekisanga meme kotia makolo awa ebisanga bi yo kopendaka makolo pa tata na nga nakosepela mokolo kokende pa papa na nga osimbi koko na maboko osimbi mwana maboko oki kopresente tata na nga tata wana aza tata na yo te po dadi azoyoka ngai te dadi azoyoka ngai te mama okanani mbesi nakomi monte oyebi 94 kengo alaki premier ministre Mobutu alobi vous me reverrez jamais au lit de l'hôpital mpe Tshisekedi akimi mbango ntina Suisse Mobutu apai na poto na malali mpo balokola kengo na premier ministre obi na ezobuta na pouvoir tala motema mabe ya ndenge wana bongo oyo dadi azosalisa plus que ça monsi ya kitoko boye mwasi na yo ya boye kistérilité na ngai ezolutela wapi nani akangi nga mabota nani akangi nga lizinda makasi boye ye dadi wana mama lekila bango mama lekila dadi asali mbula mbona kiso pa ajwa mabota ne akoma ne danseuse ya vertiste monga orchestre kute kakate akoko bine pele mabota ezangi ye eloka monga ozojwa te lelo oyo mama kamata mena alobaka na yo mama ajwa ma impio mera oyebi awilo longomba papa na ye Viki Longomba aboti na retare Viki Longomba azalaki wana azobeta misiki epai ya Franco ere moko azalaki ami intime ya nani papa ya Babi Ndombe Pepe Ndombe Jean Pepe Ndombe Pepe Ndombe leki ya Rochero propre cousin na ye mais alongi mpe na ye aki epai ya Franco alaki epai ya Franco ayebi azoti ya confusion mais bango mibale bazalaki ebe na bolingo esika moko merama ya pio mama kitisa motema oyo na libala na yo papa na milima ya pio na sisi milangi nyonso ma ya malili nazozoka kimi bibanino babalaka basekaka elonge komi esengo na libala nanga kamikakatano papa oyebi fali nayebi fali papa ayaka quartier la te na album ya tantin 96 mborokoso tara ye nyonso mosopi patience na ye tara ye tomboli akomi moninga barkeri akomi ben anglais na banze moto ye bakata tokomi koyemba yango la patience paye. Mobutu 50 aki na poto courage journalisme. Puis répéter mon confrère Mumba pour Mumba Zazar qui directeur de la poste. Ayi bimbongo l'état qui met le Lubumbashi. 59 première table ronde wana ba juba bombo ko banani. Tane no patience bat.
kamata maya piomela sala lokola mosi mosamaria ko dénigrer nga mais dadi mobali na nga te quand même faka bomba ta secret libala oyebi abomba secret na ngai papa kana bota kana na problème te kamata verset mama Jean 2:11 annonce à Galilée Marie albina Yesu ba siri vinde siri yango nalobi na bino boye lelo bokobima nayoka te ça tombe bien yo lalaka ningi yango nalobi kobima na bino kozonga na bino nayoka baplainte moko te o mama boye d'accord nakuta bino te nazota ba 20h ba 20h bo mo konti ba 23 Viki toko manda ke boto bosana ovanda nazo comment on fait chami on peut ça chance omwana mituka musembe na ngai yeso batalika bi mère ba mère mama maman vraiment ça va boy bisous bye lo nini bomba yo mukolo boy ko na moko da 50 bana na epike kini libelo resa lelo ofia chami Ormanga jeune fleur wa biso. Kofi. Mera boma ngaye. Yango ngana tsuta pexi. A personne dans l'olemo. Atena l'olemo. A personne dans l'olemo. Atena mutolo. Toi tu vas faire chami ba Barcelone. Somo. Ah ben oui, on confirme. Ngamo no memae. Nde kwa batu. Nze no nani. Oza nani ngozo toke boy. Mutaba tricot oyo. Boni bino. Stande che. Boni bino. Itokote. Wewe ngosenga te po eza. Mboma ndako. Eza kute. Basenga Tata ba pesa pe pa. Boyebani. Bino mbe boyebani na biso. Tosila na tela tu. Ne ngosenga mboma ndako ndini mukolo pa. Mama to vana na biso bomba yebani. Oyo mona ibutu nani? Ibutu. To mona ke mo deje wa kalana. So beti boy. Apo fini so kiti ti boy. Boto. Yangi wese. Okay, bakangela ngo koyiba. Bakangela ngo pa. Pour information na bino. Bope mboma ndako ngana wakene. Ewa sina mo. Ate okata nesate. Mwasi umbala soni bo no sano toli na ba bato la pardon malobana franchement za munono bon lingna lobango tata lo pa mo héritier kuno ke wa pa yo pa mo ko tanta biso ya solo ya tante bino tanta biso makasi te ngani ande na tuna bino tiboza okota boza ndako abo ebaki na zawa fashe te yo no ebaki ba jaro ne mte kota wa fashe atu yebisani ke bon ke bino na Akota neno ngakanda pro biloko. Te yebo. Yaka. Yo vanda. T'as ta chance ma fille. Ma chérie. Batala kaka enzambe. Kaka mamisu. Kalungu. Yambinga. Oui, prenez place. Prenez place. Pardon. Mama namona bino kana musika franchement kolinga moto nzoki ezala na touche ngai na touche ngai baba ya nzoki na kipona mboka ndako nyonso mpe ezaka yango te yaya oyo eza ebandeli ya mbongo ya ndako bolingo aseni yoka biso bamongo nde tosala mama te bon ete ok na chambre c'est la chambre sentiment pour mama fashe zala o bien andeko nozoswena mama imbécile le zanga asoi tina ndima komi nabenga komi kitisa te komi mona na valeur te na sens te kozala na yo pa na yo omona ngo buzoba est-ce que otalanga bien sono lo batalanga bien makambo yo a part ngai ozomba eloko anga wapi oza loyenge otindi bana ona mike yo se permettre na présence na yo ba manquer nga respect bana mo et pas biso bakozala bana suka to même na suka ko boya bota bango ba manquer na respect na présence na yo olobi eloko te pour suivre bango kenda ko nao na peki saki bango le peki bango osundole nga poni
yo mpo monaki réaction na nga te modele nga nasilikinaki bango nabenganaki bango kutu na ndako makambo babula pampamba wana bana bachele batelema libala bakina babar baboite baozela bawiski ya okabela yo omesiri nga na bango oyebi na bolingo mwasi so akutanisi de mibali ake na moko elakisaka alingi oyo wana koleka oyo ya tiki ça prouve que opréféré bango koleka nga alelima ngai nalingi bango lima awa nalobaki nango babula wayo oyo babondo we bamingando napingaki bango mabe banduma matadi wana koza na singa tuna matsatombe te yo osilika mpona nini ko papa ngai naye kotala yo naye koseskize naye kosenga bolimbisi na makambo nyonso elekaki ngai nakokende te osema nini naye kosenga nde pardon te naye kosenga pardon limbisa ngai balakisa basenga pardon boya amoi wana problème d'éducation bakolisa obete pesa ça fukama fukama totali papa te malembe nanipi natina komunoko te tosali nde nga keiti Est-ce que vous avez des sous? Est-ce que vous avez des sous? Vous avez des sous? Vous avez des sous? tosali ndeni est-ce que vous avez des sous papa? Vous avez des douleur. twana mois d'août tozala mois d'août twana mois d'août oh déranger bino mpona mbongo mwa oyo bobinga ye fâché. On a resté encore le mot bien témoin, le mot bien c'est pas pardon. Excuse maman. Oui, Ernest, fais bon ça maman respect. Mais aza le quoi maman a botio. Ce que exemple maman a vu sur botio. Mais on a collégien. Donc maman faut comprendre nga. Expliquer maman que maman que batasnel bayakiawa. Faut te mon courant na mai. Aussi longtemps ba transport na biso fait vide aquí. Numéro mambo te. Kenzelo ke. Mettez ça dans maman ko. Kenzelo ke. Non, mettez ça dans maman. Na biso ngongolo. Na biso ngongolo ba. Ça mboli kolo. Te maman qui s'en va. Et neuf que pour me le ça. Oji pinga. Yebelo sali. Non, permettre de maman. Se permettre afinga ngana nzela ba mo mikemi ke dans sens. Yebelo sali petit oyo andima a manquer le respect ba mo mikemi ke so ba masana yeso ba nani. Amuni ba muninga na eko. Omoni yo. Oza boti na retourner. Ernest, yoka. Yo mitala ba petit ba bimi mikolo ba petit ça soutien, ba tumba kale so ça soutien. Na beta ba mo kara. Mo petit to papa ma ya papa. Simba kiti, simba, ta, simba likolo, ta likolo. O meti la nzonga na kuto a. Lima toke. Mais félicitations pour comprenez que aza mwana
oboya ke otiki ye olandi bana ebela okitisa kito na bambe yango te bana yo so meki sokoloba omulamba na mbongo na yo nyonso osala na mbongo na yo loko moi telefone oyela ngai okitisa ngai telefone oyeba wana biro nanga mama yoza mama na ye yo boti ye yoki aza sous ordre na yo yoza mama ti lokola bakwiri boye kitsa na yo kitsa mama kitsa na yo boni boye ko pinisango etali yo boni boye yo ngam na mama kester te moninga na ngai atangwa bosangi lokola nazoloba na yo dadi ozali mwana liboso papa tia mokundo na yo liboso dadi kokoleka boye te di ngai vraiment oyo ngai boseka so mombumba ilako motema sanduku attention di mosi na ngai nakomisa lokola esclave moko boye na juye lokola oprime soki tozwi nano napesa nano baexemple liboso oyebaka mayaula aye musicien joueur oyebaka mongamwini ancien joueur ya bilima dragon azalaki na mosi na ye mosi azobota te sanza boni mikolo boni mbula boni zomi tala fidelité na bango okamati vikilo ngomba ojui mbuta masakado 76 rosura jui baki kobeta conseil na Côte d'Ivoire akina mosi ebele moko fidelité na ye pe yo ojui accès to boite atape ojui nini olingo sala mosi na yo asenga yo biloko po kobi ko jwero kola mbwa moko boyo ojui menkango ya mbisi olaki otikeli ye ayaki awa nzoto na ngai ayaki awa tala bobila dawa contre mama cc depuis 69 tie ekozwa jemi ansanga mutu na kora 70 ye tala baninga ndiki basi bazoruka angare bato na ye simaro masi ya lelo ye wana mwasa liboso mwasa mibale tala ninga zolengela bango papa nyonso oloba wana darling a gentil te ah bon darling azobota te ah bon oza papa makambo so mwana yebisa yo eza te darling kova yanika aboyelakisaki aza mwasi ya mabota te ya solo oui sara okutu sara omwasi nzambe apiaka ye pouvoir abotaka na mbula ni bino bozokende makambo basara ye aza sara poro mobomi mpe moyibi nzambe akamati atie mosanto yamba yo ozokende kota bapole ah bon après combien d'années dadi papa basiècle yo ozobeta makambo ya basiècle oyebi pene kikomba preserer papa wemba aboti na retard papa oyebaka ke mwana mwasi wana azali mwasi oyo soki lelo bakobenga yo dadi marie yali mpo na alliance olatisa ye moi je m'en fous mwasi akobota te babe yanga marie mwasi oyo tobali na mbongo ezoporte nga nini azorepresente le côté dadi okanga na ngai ewa moto eza te moto akokufa wana te dadi ngali mwasi na yo ata ozosala likambo yango ndenge nini epala biso balobi wi jonera wi jo moti kote oyo na kote kuna tala neno kote nini ozokende jokisa makanisi na nsima oyebi mbula okomi na yango yango nazoloba oyebaka ke yo babotaka yo ntango rochero na franco basale dio na bango la joki morangi mama na yo ajoizemi wana eyaka na kati ya concert ambri ye meme asanga be paf nazoyebi biso baverité oyo mapai oleka mona na ye yango nga mpe sonaki na biso kamata mwasi na yo te ye na kati ya place na ye azala mabe abota upepe nzambe moto apiaka bana yo koyebisa nzambe tindela ngai bana bakita lokola mana soki lelo eske biso papa na nini jeme liboso mapasa misato ya mibale mapasa troisième epambo komi na bango 9 okoluka okosala nini okolesa bango darling na ndenge azana abota mapasa ah bon darling akomi okokuta azokoka te mapasa darling azali eyebanaka kaka na bamouvement du corps papa osentir ke mais yo mpe sala effort okoma sofere matadi oyo ngai nazoloba eza pamba darling ali mwasi na yo papa bana eyaka na nzambe ata lelo ojwi bango bakomi 40 soki baupia yo mabota te okosaleba eloko te kamata mwasi na yo tia ye na kalite na ye mbongo oyo topesaka ekokende ofele te oyebi bobalaka nzela moko na baninga na yo ebele yo lelo ata bazo nani Ludovic aboti patience ayoka patience aboti Samuel okunda aboti beninga na yo est ce que babengani basi na bango non yanga eleki 12 papa ah bon naza critiqué donc critique oyo naza nango na quartier kutu bazotala mwasi otali mwasi tali mwasi darling taille bassin qualité mwasi mais bisengo moke ndenge nini darling
Oui, Nairobi. Ça, papa, Nazala va réserve. Nasi Nairobi, Nairobi, Kamata Mosi, Nairobi. Nazala va réserve. Darling. Bana. Tu es tamula. Dadipende. Nairobi. Dadipende. Donc, il doit au-delà de la moitié, au-delà d'une autre posolia. Natongo, au moins, il y a des boum, Vimbitongo. Darling. Oui, ici, Mali, Somobama, ancien journaliste aux étés. Moninga Gay. Ngana Botibino, Misato ya Boti Kombe, 37. Différence est là. Nalo bakelo kola za moninga ngai, nasumba 37. balongi te baza na zero balongi te baza na zero satana alongi te aza na zero balongi te baza na zero ndote kaza te bébé bamelaka bofo kani neno ka soif ngata mai pardon sofa bofo boka ba fille bokewe na bino ki posa bofo loko place to pani oyo bamelaka ka baliaka ko loko tumba mo bembeke ene bo mampia kakia Otu na ngani ngoni ngani zabo mimi ngambangu ba. Pena zo code na ngai pa nikinga sa triple N. Opinda ngwana. Ara na Nigeria. Pena zo code na ngai pa nikinga sa triple N. Opinda yango wana. Ya la fille dit que wata boka yo. Mama, amu ko combien? La fille, PCK. Nadia. On a sundola ngana zimpo longa koma biye. Chérie, tala. Yaya. Hein? Yo suna ndela nanga. Moi aussi. Koko bate ba. Tantine. Lo bana ngai. O lo kana ndela. Chérie. Polo songa ko ibo esa pona yi. Olingi nini? Olingi. Popal mo senta nga ko kala kima atikana na zimta jour yo. Bo tonta yo. na bango na bango nyonso ya moni enadia tutine musika mosimo et souffrir na oui zemi ego après un petit moment un grand frère azunga to kende Lubumbashi et donc ndeti et no yebwe et depuis na banda lukana de na so et na luke place et bazaki na et na masina ate et na lukana limite apekate yo moni ku esi et na vena suka oh et no ki voit et maman explication milengo ni ya moni bisanga tika niko yo tika mwasi na zemi kenda na yo est-ce que ça la ni ban mambo est-ce que na kenda tika ena komuni via ya komwa ozo distraire biso ozo distraire biso kende omoni yo oza muto kote matiboso na ngate po loba ningo loba na yo kanga soni ne bata place mwana nga masali kende na boko suti funa boko na bosa ki oza muto munene ko beta na boko na mai e ba risko tika nga lango nenga na kufa solo la telemi bezaka ba copine andi ba sale ponga na telemi ba edanga ba kiss mambo ebele telema kende bon ba edanga tinga umuna ngalo na telema na tambola le ro ngalo pembe mpende zo ngala o monga zo ngenga boye na ko na fia chami o ngo déranger nga pende telema soit tu so okay soit tu okay o ka ti mi ba ko mo no o bo misa bebe kende okay okay so ba
aza fille moko boye très poli ndenge moko na ba Chanel romantique mère double na kati ya Londres. Non. Christelle Luyeye na kati ya États-Unis mwana mwasi yo akangi États-Unis mutakolo bazate. So omoni na kati ya États-Unis kuna omoni mbamo ba Priscilla Kalenda mutu azosala consommant congolais. Christelle Luyeye via moto intsamba sala ils mal organisé. Abani boma te. Ya maboma ebani. Uye bisangai, ulu bisangai ferite mbongo ikei wap. Azande. Poko sala ngai te. Lupango ngana suba ngona mutu te na suba lupango yu ngamu ngona mbongo na ngai ya pazi. Na mama abino basa suna nanyo. Muta les seuls muta baksenga mbongo lupango yu Mimi Malanda mwasi ya Francis Mawete. Oyi basa na Suisse. Mimi Malanda biso to yebi depo soma lupango ye mutabakselo mbongo. Yo pesa nini lisusu? Pesa na mbongo. Oyo yo na nani yo kama kimbongo ba locataire lubila ngai vérité rien que la vérité. Na kama timbongo ba locataire. Yo. Pesa na mbongo. Oui, papa. Fâché. Fâché. Nazumbo ba locataire te papa. Fâché. Mbongo. Papa. Omoni air moko boye. Fâché za mwana na yo ya mobali. Peut-être vous au moment où on a une initiative moko boye linga sana. Tala tchono yo. Tala tchono. Omoni ke sokale directement sengo papa ya okiko compliqué ndeko finga ga zendo. Tala tchono dabi ya dami. Ta uzana kula umende batula to tindiki dami busha boy. Da uzana kula tchone yo. Ngala kipaka yote. Omo sapato. Maman Amazon, mère Amazon. Vous comprenez? Moi ça vient beaucoup l'im taper 5 kilos col. Wemba c'est. Oui. Wemba c'est. Adi de que non. Wemba c'est quoi? Vieux toto zaki petit ya mobali na ye. Wemba c'est quoi? Ayikusi. Wemba c'est quoi? Fâché, ukabati mbongo ndako ba foto yo, uzimba mwana, uliango yo moko. Olupango na yo. Ebike mbongo ya okatolera, oseli bon poani. Oui, abuni boyeko. Ozomo na moi makasi te. Moi makasi yo je. En plus fallait za mutu mobo alo baranga na comprendre yeme yote. Ambo? Na moi boli. Ambo? Yo bota. Ba locataire yo kotisa. Est-ce que vous avez vraiment un souci en ndako? Yo bota. Ya mbongo ndako. Yo bota. Tu vous avez vraiment un souci en mbongo ndako. Tu as pondé, toi tu as pondé. Na bote na ngate me na tuni yo. Ba locataire oyo kotisa, genre ba locataire kotisa. Oza na posa ya mbongo ndako. Oza kosa mbongo ndako te? Nani? Oza kosa mbongo ndako. Upesa ngai mbongo. Umata ukita fâché. Ouais, yo comment yo fâché mais na no fâché te. Papa ozalaka na posa ya mbongo ya ndako te. Posa ozalaka posa mbongo ndako on kotisa ba jeune fille ya boité. Oui. Oh, mais baza batuti. Baza batu mais siko mupende ona nango supporter mupende ana. Je supporte ça. Nazo wa mwindi wana mpende wana. Je supporte. Eza wa ghost case. Je supporte. Moi je supporte. Excuse. So supporter ça papa. Oui. Sur ba fandi boy. Kusaka ba bêtise. Et puis mi presque ce qu'on sani. Et puis mi côté tout ça sur le mon que c'est dans. Oui, on a contaminé biso ki yo tonde. Na yeba kata soki ye ukena sima kuna ko kusala. Obeta ngo kuna sima. Uye kuvanda ngo. Eza batisi anati. Ngai bene responsable, laza papa yona buti yo, isa propriété. Mais pour ye za logo. Non, souci moi ya papa inshallah. Pour ye problème izate mais pas ngai tu na fa. Papa, ya ba locataire. Pour ye problème izalité mais pas ngai faut respect izala. Ye za logo te ko beta ngo na mitu na ye mais ngai tu na za wana faut respect. Excuse ya, bo excuse ngaka. Eza ngaka te senere excuse. On peut pas me faire aussi quand nous excuse. Eza ngaka te senere. Est-ce que normalement mon pito ba to bien ba zulu kango. Tozana na problème moko awa jari ya ba locataire papa bino kotsa. Ukupe sa bongo fâché ou mato kita na kulata yo papa. Ngana buta yo buta ngai te. Ba posité. Vaurien. Ba lobi vérité. Vaurien mutu pamba. Na orienté. Ba lobi vérité na kendaki kuna ko zombongo. Mais où est le kelinga kuna? Oui, ba pesinga mbongo. Ike mbongo ni ba pesinga. Combien? Ba pesinga mbongo mo ba simba ngote. Mbongo. Et mona na raté na miso bato. Ndeni. Mupepe. Wana mika mupepe. Oh ngana same te mona na ate. OK banani. Ukupesa ba pesa yo mbongo imona naka. To imona kate. Tata tu mona na te mbongo nini? Ike wapi? Et puis mbongo wana imona kate. Eza bango o nga bango ba pesa ki nga moyena pesa yango mutu ezate. Eza kaka na mémoire na ngai tikali kaka na mémoire na. Eza ni expliquer biso bien. Mwana moka mwasi aza kuna oyo alaka ya mwindi wana ye mutu pesa inga. Atani apesoni. O wana kaka pesa ki. Apesoni. Zoba ngulu. Apesoni. Uza soba yo. Apesi ka nzoto.
ya solo nakoka emata ti likolo na bibokitisa ngai bebe cauchemar ndenge nga nde nakoka eloko te princesse esala nga mabe nakoka yango te elongola bastress tokokota mosusu tosedetendre matango kala naza na neve ya solo ntina nakomi grande ville no te na matango mpona mapase depuis kala nati lelo so matango yaya nakofaza te mwana ngamba to na botana ote fina chami kokili acompliqué Salut Bobos ani ngai on va nandi to finga jour yo a changé n'est pas kitoko c'est venu on peut ba grade to rendre yem ta sana di ma belle mais nabi ke bilo tu botamola kata et que la récolte au Canada wana lela fukama antokolingaki nde namoni yo na sepele mwasi na yo obala ye okonfondake likangu te bokonfondake na bagarso akini mwasi na yo eske obala ye ezalaka te mwasi na te po obala ye te lete yebi yo D'abord, tu dois aussi m'appeler à moi, il n'était pas ça, mais c'est une femme à moi. Il y a un salaire, binisaka deja numéro dana opesa emati mataka diemba ko papa nalinga yango ende sipinanga tampe nde eza te me nakotikela nde binota yanga malembe na oyo pasola yango te ninga asilika na sika mambola balongi te baza na zero balongi te baza na zero chef secret mais son asingo secret la singelo la singo ta sans photo secret au bofo na explique les bofo pour le sentiment yo so msu na poso mi tie mo mona e bien tenga na ombi lo belo ko benga to soto panza bengi nani uza mwaso na vi nanga makasi donc nakolinga te msusu oyo eleki msu to répété yango ka eza comme sujet na mutu na wa mutu asheri limbisanga pardon mambo nyonso eleka luka ta sani lo bana non susi na ngezake non omoni nayebike na sala mabe na vie wana ndinyo nokuwa ngomuti yoka sonia mundu zo buza mutuko za pembe na ngate o expliquer nga ba passe na so ba bisengo na utina soki wapi pa na nga mona nzimo va na ya lomba suka okomona nga susi yiba passe pesa nga la vie choko pesa nga la vie yebi combien o blessant o pende pena ko mumba to tanga ba facebook wa 4 bango yondo sala nga bongo bando kya vina nga o tanga na zemo kieni no yani atuna ndo to simba na musa petenga na musa chen na koma na ngachel na koma chel pona yo usundula ngana zisemi shoko kata mama na ngati yo vraiment ndosa boni elo muni no o ko sanga ya kichel ba camarade na ba copine nga memba ba ede ngai pulunga na koma busho ku nini na sala ko nini balinga mobali ndenge nini na sala ko nini Bumila kwa muntu. Non, s'il te plaît, na bifi. Nanga to linga ngate na yeba na sika. Opesi na kimi. Olinga ngate na liko kwa olinga ngate. So nale ya musika kuna medana na balance. Omoteke ela lungu kuna. Obali te poza mbongo te. So zo kimbo no bala. Okimanga poza mbongo. Comment na voiture ngo kimanga. O raisonner. O so mokete na nshone rene mikolo ba moto ba couleur ya melos mafuta. O zo rene na ngo lo betanga to. Po kete na biba yibango da banda kala sko. Kwa ngo zone po lukani. Po comment na ngache.
Parce que moi ça tu vas faire un mobile. Moi ça me sonne on dit mais et ya fini. Ndumbate. Ya fini. T'es bien fini. Tell you. Pardon. Ko bana subongo te. Ya musala. Ya musala. Estanga chance. Pas tellement tu ça te tika ko et puis ça ngakana. Mona o pisa ngakana makasi. Baby. Pelo kono ya ka sunga sana yo. Poto ke na ba ya kuno sala butu sula bien na basi. So ça m'a commis ko sala ngo pala ngaiti. Vous allez écouter au salon, on a ligne quoi bêtise on a dit. On a écouté je ne comprends pas dans ce Wando ke vina nga yondo bomingai moni ba biso ba ina ngai même maman la nga ni aina nga pona yo naza prêt yo futa ba no so ba ina ngai ya ki star mo fulu ki sa ina nga pona yo ba bo ina nga pona yo mtu moko ba sana mo mafuta chanje ba mtamu on a fana ya même ya kiobi toi là ni wa bo sa ki ne wa ya ki mbala on ne bo solani il est beau soigné. Batinde nga déjà titi no ya déjà. Wando nebi ko mo yende en moi mbouye. Ya mo ngana ena kine. Nande no ko fon set. Mais là ba fon même ko fon set. O peut être le nous ça 100 francs na minute. Ninyo sona ko kozolo bana ene emo le kana pol. Ene ba ki obu. Moto yo kana hein. Tout ça si. Parce que yo lingini entre son balo lingini. Chérie. Elonde ena lo zela. Ya ngwana lo bi lo ngali vena ko. Engano toujours on a dit et moi sina ou le babuisa ba engani sanga bien ti yoka et toujours on yoka kasi ou le mabino e pisa nkanda so toujours on a ni bolingo so wana bona giti so nzima o mun ke simba o to comme to linga toujours on a bolingo to mo sala so lingo o sala bolingo nanga o libérer ngambon so chaque jour vous ça bolingo on libéranga chaque fin du mois soit tu libérer quelque chose. Pour ça, pour monter ici, malangote, pour nga zesno batana te. Wo tika nga suna likombo muso kini. Et pour nga ena zongino funa na mo peso. Non, o sela wo wani comme quoi ena na ndumba. Mais oui, n'est-ce pas ndumba? O va tanga sona n'est-ce pas ndumba? Ena mo simple parce que utilo angolo zambo comme na mbongo ibele. So ngo ena mo simple tsara babla mikemike pesa ngai. Attends, chaque jour, vous bêtez pas, vous avez un sang. Si vous avez un peu de sang, ça passe quand vous faites une dépression. Bien sûr, il faut combien? Il faut que ça mette 50 000, mais il faut un bon caca. Vous n'avez pas attendre. Je suis cita. Pour ça, je suis cita. Je suis cita. Mais comme je suis capable, c'est que je suis matrice zika. Daddy. Ah, j'entends. Oui, ma matrice musique. Ben, le baraté pourquoi? Au Ratsenga, architecte international Pierre Malon, Malongo Pierre, habite sur le tomina. Moi, on a les bossons à Darling, le pain, Gamorum Narotonga. Mais, il y a pas qui bien. Aux a fatigué côté Wana. Il fallait le bas. T'as pas problème aux autres. Daddy. Aux a conscient que ndanga na un hôpital, gynécologue a talanga examinanga. Alors bah qu'il n'a pas problème monté. Ninga niyo to na problème mais comme nga moko na moni ke naza capable te ya ko peso mwana ya ngona mi pesi kombo matrice zika. Ah d'accord, c'est-à-dire que nabi ke za pasi moi sinyo so ko sala moti tinde na oloba na yo na pasi na motema na pasi makasi mais choisa te chérie na permettre yo oui na permettre yo aux deuxième femme peut-être na yé akobotelo bana tami balé misato wana ngape na ozana kimia oza mobali oza moto oza na souci. Non, il faut pas multiplier ma parole. Au début le mot ça fera pas combat que ça sur ma parole. Qu'on permettre te faut tout nanga dadi au corozwa. Ils ont permettre pourquoi? Dadi na permettre yo chérie na d'accord, na yoki. Ayoki. Oui pas que l'on a kokaté mais ils ont permettre ngai. D'accord. Merci na. Mal malam ozala fidèle na bi ko kokaté dadi na bi ko koka osala ngote. Ça na mai. Ça courage. Ça envers moi mai na. Et tala. Soma bien. Bien chérie. Oh yo mona ko mele ça va. Non, le bâti, bébé. Chamba nous avons un héros. Le cantam. Héros, yo. Ah, on va bien. Bon, est-ce que. Bien mal. D'accord.
Merci, darling. Que c'est un fait vert. Darling. Non, solo non è un canotti, non voglio pure volare avanti. Non facciamo una sia. Papa, non sta un balba za kabutona. E go sala wini. Ngani nazawa, est-ce que ngala ko vuwe na famille na? Coquette, azabe so na kaza tata musaba. Natali na date donc zo mukala. Eh chérie. Ombo mela makamu. E o sala wini. Ombo mela makamu. Photo comme na niveau to za lokola. Clémence Matez na de beauté mine bazala kola moto moko. Ngano photo comme la niveau mengo wana. Na sipeli coquette fois ya ndapo ezanga kunaye. Taka ndeto za biso mbali. Kuda zo mta usunga ngaiti. Nazana sema eza pili mutu boza mibalo ko sa basi za mabe. Eza ba pili. Bravo moi sinamai. Nani? Na bane kubanga makasi. Ono banga makasi. Kenini? Parce que la telaki coquette de grande fille. Aya awa, est-ce que moi c'est nga kusepela? Est-ce que moi c'est nga kolinga? Donc, si au moins butu na lamuka ko tuna ngai, shiro lamuka ni na bité. Nasali cauchemar. Nakazali nzala te ndu liaki malamu te. Non, nasali tujuka kubanga. Parce que tango au moins tango nga olia na valika na utalo sui. Na yebisa yi akotomboka te. Si tout le monde est kosambela na ko changer email te et ça pour la première voilà nzambe bomo nzambe bolingo nzambe o alingi batu. Ami on a découverte, il me comprendre que quand il fallait aya awa. Moi c'est na umela. Na umela papa. Ozangi orgueil. Oza moi c'est ma bondeli. Oza moi c'est olima yesu c'est quoi? Moi ça comme qui so moi ni kama qui to les intérêts na kanenga kuma bilobela. Yo apporte ndako te. Kwa ni misaka na kelele. Eza yo. On ba na mo apporte ndako. Oza apporte ndako. Zera. On a ça surprise. Non plus $100. Wala mbongo yana nboyo. Nazongasti. Mimi ngani la faible pour na mo mbongo, na koma mo ba sensibilité mungu. Matière d'argent. Nga. Na ndako yanga. Mwana bimilanga na bitendi ya bilamba atelemisi bo mipende tu libanda presque demi-nuit. Ngana mona ko sengo mama mkono boye na yeba na quartier mama boboto mama sambela ka mama ya kimia oyera ka system mama na ndako na ngai boyete soki na ndako na ngai okotikela na ndako ndako oyoki na biso boni ko mama yo vanda kana barobe na ozo ko fiancé bazo ko bo ata baboto la bango bana ko na ba kuso ozi me ba ça le quoi nga bateke botanza o ya ngumbu Pia somba ngote poise ba pousser à pousser. Ozo na moto mutu esala kata. Mama yebi jo tina na sono ko mbi ko sono ko bateke. Na kucho deja ba tiabo esanza. Mama moi ça na kanga ngabi oyo jiba tifoidi ba nzinzinzi. Pesa ngande we. Oyo za ko kanga mama. Pesa ngana tete. Banda ko na system ozo mi bali boy. Oh mama, tango banda olata biloko milai, ba botolo nga mibali balaboni. Mozo ba. Nazwa kati obe na ozwa mais na minute siko na koma na système world na même international système à contrat mama zela kalate na koma na système world on bana ko décortiquer moko elingi oloba nini mama keba vie ozo mema pour le moment et ko mema musika pour vie so tambola ozo tambola kisasa tombola kisasa bo kisasa ebambisa ngai na ndako na ngai biloko te na boya wana motima moko ou bien ndako na ngai ou bien ozonga normal moninga na ngai atangwa bosangi eyewe